Baimbo kabai politique elo sako bisika bozali na tombe ble mokolo malamu pamba te zalingai get entumba la patrimoine de la presse congolaise na kata masolongo nezalaka toujours na site bolingaka mingi na benga ngo site magique Congo Dialogue TV, un vrai site dans un vrai monde. Je te salue vraiment en passant la baronne, la patronat ou avant à Bruxelles ou à siéger ma casse moi si à Francine Ngembe, babina idéologie na oyosa la kegete ntuma atala makitoko bwana kati ya Congo Dialogue TV. Donc zambalo la vraiment bakselo mikolebele. Lelo tokiti précisément na commune o babenge commune ya Lemba. Na pardon la commune ya Limete, toza précisément na échangeur na Jemi. Oboka ra Jemi kin centre. Bipayo bazara so bakangi bakulu na bakendera directement na prison makala. Nde Commandant Oscar Abengi Biso, poto yo kozwa ba elema obomo la lolenge musale zo sala manakati ya Congo Dialogue, lolenge bazo kanga ba kuluna, lolenge bazo kanga ba miyiba kriminel na kati ya Jemi échangeur. Ndetoye awa pona kozwa ba elema oto la kisa la population oboza libanda ya mboka Congo. Nazo senga voma na Guve Philippe Misapian Zambe molongo na Igea Yefete na Cape Town, omo na ndenge musale zo sala makitoko na Congo Dialogue. Pourquoi pas na yo Chilundolo, grand monde, yombo zo mona ndenge ba toti kout na Cape Town baza malamba katara batuma litoyo tiki mais degré kuluna ezo matana kati ya Congo na biso mega kutezo si la bien na téléphone mais ya biso awa mawatro makasi l'état kolembate fachi beton continue toujours musala ko soutenir la police pona ko sala musala ndenge sengeli pona ko sala ko kanga ba kuluna o bato o vraiment esila yango nazo senga na Ezekiel Mutanjiri akotsanga na katomo la lolenge bakangi bakulu na mibale oyo ya mombele na moko ya ngaba obosala désordre makasi na pont ya Kianza à suivre Ezekiel Mutanjiri koti sanga po musala ekene liboso merci beaucoup. Et au coup na katia Jemi changeur na katia Lemba problème nini komelo awa bon problème beaucoup tinga yawa ba côté lenga landaku vendredi à le 13 décembre 2019 na machette bazunga y télévision 32 pouces écharpe homme cinéma téléphone android sac à main na $60 na kati ici li ba bouki porte Attends, on a qui na bango. Oui, na kangi bilongi. Moko ni na kangi bilongi. C'est awa. Aza awa. Sukoso le bani na makambo zo sama na kati mboka na biso. Ba konzi ba sala vraiment nini pour na makambo ba kou na o. Bon, pour na ngali boso ezali sécurité. L'état il va sécuriser biso ya mi balé. Ngai bilo na ngai ezonga o ya yibi ya mi satu. Bilo na tika yango eza nzungu o ngala bambaki na mapapa na ezali. Biloko na ngezonga ndenge yanga kusenza ka biloko na ngai biloko na nga ezonga biloko yango wana njungu na bambaki ye lipapa na ye yango yo lipapa yango yo njungu nga na bambaki ye pa malheureusement ye te pona ko komema ngote na zala mwala pa wetikali o wana tikali susi na ngande biloko na ngai biloko na nga vraiment ko bango balobi ki ye mwala bango ki prison ba futa biloko na ngate bo bango balakinga yango wana me ngai na osenga justice Asam ça n'est pas récupéré bleu en Angaï. En tout cas, merci Bakonzi Bayokio. Merci vraiment. Courage. Le colonel y a tombé. Tombé oyo. Le colonel yango y a les papa naé. Mais prévu yango. Mais prévu yango. Donc c'est qu'à Kimi. De temps à Kimi, de à Tiki ma papa oyo. Monsieur Suyango président à Katia. Monsieur Suyango. Soit le colonel de que d'autres tout le monde est coquaille. Ils n'ont pas réglage. Yango. Alors. Yango. Et salama qui na commune ni papa. Et salama mon belé. Baba R ni wana. Et zala qui non bagara ba déjà ba une ba 2 heures hein. Ba 2 heures du matin déjà. Ba R wana de baba sala opération na bango. Alors moni biso pera échanger tous les mara bango té. Toujours tout chaka bango maboko pito ko ndengo cha bango maboko. Ndenge sengeli. To le mabango té bango ne ba biso. Te so tire mon belé, so ba ke changer ba matra likolo ba ndako. Mi ko ba tol ba zo tambola. Ba ibi. Même il tobe o, to so yena jeep. To telemi attend mon fito kiti tobe ki mabiso. Mais habiter qu'il était aux aligas toujours dans ma stratégie de rejoindre Bango. Tu dois continuer ce dossier Maboko. Puis tu dois continuer à me suivre à Tika, puis tu chaboga Maboko. Comment on a été couru dans Ouzo continuer car malgré Bozo Kanga Kabosa le Befor on a bino mais bâton Bazo Bimaraka. Comment on a été qu'ils ont les locaux moins adhérés ma cam couru na Ouy. Mais au moins ils sont les mains majeurs Faustin Numbi tous les magatés. Pas plus ça a besoin que Bozo. Ça a bino Bozo la capar na bino.
bosa la kaka par nabino. Ati na rabiso toujours abi bo continuer bosa la kaka par nabiso. Na ba bimisa, na batika, biso tali biso te. To sala kaka par nabiso to tina ki les droits et tali to suki wan. To sala kaka par obse police to sala. Biso tika raten. To kanga kaka, to kangi to tindi. Abi biso bo soka bimé tali bino te, bino bosa la kaka par nabino bo kanga ape kaka. Bo kangi bo tindi, bo kangi bo tindi. Abi metali bino te, kuse mabe bo kangi. Ne injection major force lumbi apesa biso abo sala o ya binoba ordre apesa ka biso bo sala ya to continue toujours ko sala kaka to le maratie to sala kaka bo tout monde to sala kaka. OK, merci Moussala Malambo. Mbote mapinga. Ouais ouais, mbote maman. OK papa, to kuto na kati ya jemi awa problème ni ko elimi le subo bengi biso lo mbango mbango to ya ko zoba image ya biso nde to suki saka ba china rambo wana oyoka ka ba kuluna na biso nde fin mission to bete na tenga mapala palibela ti atika kokufa o sala esu Moussala wana te. Tandis que bozo beta bango me bazoko bakaka na musala ozo monate ke bakuna bazo bak makase ko baksama biso a eza jemi baye biango ki sasa mobimba sak o eza jemi centre eza échangeur soki to zuyo ata ba roti ko me otikali na eloko mona nzoto noke na ko sala ka lisusute puisque osenga nini na population ozo ko asire bango voma nini pour na makambo kuna o tozo senga ke population bazala na kimia ba pesa biso kaka nguya makasi ba puye biso pona biso ba dévoiler ska bango bazali biso to kota to lokota lokota bango pona tozala na kimia baninga ba fete na kimia. En tout cas vraiment merci mapinga Moussala Malambo vraiment merci beaucoup vraiment. En tout cas merci maman. OK merci mbote papa mbote. OK papa to kutso na kati ya jemi awa tonto e ba osana awa pe Moussa nyozo sala la kati na jemi kini centre naza monko ya belema o ya bureau de nakati ya jemi centre to kuti ba elema a bokangi bango to te ba problème ni vraiment obokangi bango na mukwalo bengi bisolo mbango to ya awa to bengi bino pona représenter bino deux personnes mon voisin muibi mususu kuruna na si derema boyoka ki seno esama na lemba na ba 21 erwa alors chef de bande oya ikiri oeza na seguna azawana to presente yo okomona de bokui lelo na mukula lelo na butwa lelo na iner to kangaki ye owana mususu wana ndazo magi na butwa lelo alors to zo presente bango bayimbo ka basa nini bamona bango siku esala rabino ndengi na motema tong bozo kanga bango bozo mona bango susu libanda antake mapinga ya mboko esala rabino voma ndengi ni bo esala kabiso eza musala na biso. Mais si on regrette ça, moko. Pour biso musala na tozo sara, tozo kang, tozo sugisa ate, tozo tinda, et pas ya aki de droit. À partir de kuna, ceux qui barrelaxé bango, ah, on a des problèmes na biso te. Mais biso police, tozo sara musala au mission, ba pesa biso yangoa. Donc tozo kanga, tozo tinda, na aki de droit. Alors tozo senga pe, na ba plénia. Soi ba moni bango basa nini po moko deja zao ba kende tina ki de droit na parke ba charger bango comme ça le po bazinda mala mala. OK longo na musala papa na biso nzamba lola sunga bino merci vraiment. OK merci. Bonjour commandant Oscar. Oui bonjour maman la journaliste. OK bengi biso na lombango to ya problème nini sous ce quoi les bino sous na jemi awa. Oui na bengi sakayo pamba te soki na bengi sio oya kota la biso en échangeur. C'est que tu as un problème, tu as un bis. Tu as un trouble dans le cas de Bale. Tu as un bis qui vivre. Alors, tu as un monsieur Tobé. Tu as un monsieur Tobé. Non, monsieur Oyo. Tu as un infraction. Monsieur Tobé Oyo, tu as la semaine passée dans le cas de Maman Moko. Tu as un chasseur d'image. Baibi plasma. Baibi nambongo 60 dollars. Na téléphone moko ya Samsung. Babu qui porte. Ba kotina katanda ko ba ki ebele na ba machette. Mama wana amonie entre chambre ya bana na chambre na ye. Asimbi pau wana azoki ngona kata lopango. Baninga na ye basi ba kota ki deja ba tiende ko ya mama na machette na mutu nde bazoki 60 dollars. Tang mama sutuki na pongi. A Bambi Tobe, Nzungu Oy. Omone li papa to tira ma kolonaye. Exactement ça le kolonaye. Nde li papa ne tikela ki akimi. Ba voisin nyonso o bazalaki pembeni, ba sele sele ba porte na bango po moye ba bima ba sala defense ezate.
ne tobe bakimaki na baninga na ye na biloko kwa mama wana. Alors kaka tobe oyo monsieur oyo Alain Mbwene alias Etoma avani na mumbele adresse na pesa azali plaignante ne plaignant na ye lobi ayaki kotala ina kacho consort ya tobe bayibaki mixer na ye consort ya tobe azana mabanga kuna wazoka azana mabanga bakangie kuna kombo na ye nyanzo mabanga na nya kombo ne nyanzo oyo bayibaki mixer na ndaku ya monsieur Mbwene alias Otoma nyanzo za sili alobi boye na yaki na mona kaka na misu soke za tobe ya solo pona zui information bo kangie na échangeur na kotisye na amigo amoni tobe alinyukuta filme na bina amigo yo oza na dura ko filme te oza journaliste te nde amoni tobe bi yeyo abi soki na koti ko transférer ye place muninga na ye azali kuna na lobi eza problème te lokola koto tobe akangami azana plaignante moyina transférer ye kuna eza te yo zela soki to sali présentation ya ipeki ndenge général asengi tobe oko sangana na plaignante na ye na dossier na muninga ni azaku na ba joindre bango nyonso po ba samba yango lelo to bengi bino général abengi major Faustin na tongo alobi bazwa image ya tobe na mwana oyo asala ki trouble ba menasaki burgomestre na lemba ba image wana ezala bongo lendi bale ki sabango na parade yango to bengi bino presse boya bomo na musala ya bana major Faustin bazo sala na major Fai eke renseignement ya échangeur balala kate poto kota ki renseignement poto zwa bano ya lemba na renseignement peto to zwi moko na bango asala ki trouble makasi yeyu etikali mususu tokotanga komote po musala ezokoba bakene ki kopanza ndako ya burgomestre ba panzi mutuka na ye e ba ye ko sala ko désordre ko botte la population biloko na mukengeli na Notre Dame na butu na bazo botte loko la l'état azate bakangi pont na se ngo place bakangi pont wana soko lekika na butu na pont yanga ba wana na kianza wana ya kianza bazo botte la na nzela na bango oyo basali pembeni soko leki wana 500 mwali baya batie ale olingo fungola mbanga ba betio donc musala bazo sala yango wana ndetango to sali renseignement to kitaki kuna na mai toke kokanga monsieur oyo oyo zo mona oyo asali désordre ya kosakana te amenacer ba policier adindi na mai akomi mbisi abeleli milimo na ye abeleli milimo na ye po a disparaître a tolo na mai akende milimo eboyi akutani na os oso asuni os Oscar no mwana Daniel Samuel milimo na ye na nzambe esimbi te ponga na zana nzambe ya solo alors bazana ekiri na bango komo na bango base corazon ekiri na bango bano yo ya ngaba basangana kana bana ya lemba o bazana se ya mai baya kwa kwa agresser ekiri ba oyo za ya bana ya bana ya Notre Dame les inconnus basali affrontement même na moito ye ba mama bazo témoigner to raté bango mais tozo sala musala parce que biso tolala kate soki ka tokangi bango te motema na biso ko bongate lokola bazo défier biso na secteur na biso pembeni awa ya musika tozo kanga mais oya watokolia bango na petit déjeuner donc on a besoin blague à part tokolia bango na petit déjeuner ba ko yeba ke renseignement échangeur deux fois te biso ne tolak sakana ville Kinshasa ke tebi musala toko kanga ba tuna pe toko benga bino boko mona penda toko filmer bango de moko na bango échantillon yeyo burkumesa zo landa biso tokozwa bango donc be kirimi bale les inconnus na corazon bakati policier moko loboko oui na mwasi moko azan hôpital yango général abenga ki major Faustin ayoka ke renseignement échangeur ba détecter ba tuana pe bakangi bango nde tina oyo tokende ki kosala musala renseignement pe tozwi moko tozana ko pourchasser ba oyo mosusu voilà tozana des éléments oyo bambuma mabe oyo balingi te bavanda kimia oyo bazo bebisa population pe oyo bazo nduire population oyo tobe oyo mpona tobe j'ajoute encore toluka tobe akima na prison ndenge azali wana akima na prison azali evade aza na ekiri na ye kanga na muluku nayo aopéraka na baconsort na ye na arme moko afe na renseignement oyo biso toza nango baopéraka na arme afe yango tozosala ba investigation po toyeba même moko oyo akangami kuna oyo bayibaki mixer
bazala kina ye o kuna kangami kuna na maganga ye kangami ne changer o mo li kelembo basali donc bango bale basi bazwa mina file ba consort na bango toko pour chasser bango atabo ikotanga mais biso na renseignement na biso toko zo bango kaka. En tout cas, commandant Oscar Moussala Kitoko, vraiment longue dans la mosson de Oussala, nous avons battu la yo. Mbote Ndeko. Mbote papa. Pourquoi maman Kassi? Mbote. Mbote maman. Oh, ça, on a jamais échangé. Au côté de ma, pour ma mona yo, t'as la paix caméra. Mouti fini par Kangelo, on a jamais échangé. Maman, on a bête à la balle. On a bête à la balle. On a la qui travaille dans 13 ans à Fiki. On a Simba qui cache. Moi, Kamai, on a la boucle. On a la singaï. Oh. Ma camarade, ok, héros béni 13h. Habitoire 13h, bleu 14h. La maison a parlé un ticket n'a pas vu. La minute à l'heure de Bali Kana, le pas on a bisou. Car troisième pan à boire à Bibasuda Bakanga, on a Kuluna. Yoza Kuluna, temba la mora basuda Baya Bakango Karabou. Babonga na Kuluna. On est à qui mon colonie joue Bakangakio. A qui j'ai dit. Naba Erni. Naba 13h. 13h, cabre ba police, Baya Bakango, c'est le moroté. Le pas on a bisou n'a qui est travaillé à Zongaki. Le bani na population au bataille na télévision sukoyo ne bakangi ozo senga la l'état sala naoni nganza nga kuluna te babi misangai so ba futa mandi mama zali papa zali ba futa mandi nga na bimi nga na kuluna te na tonga to beta match lona 15h loku na raté match nga na kuluna te malamu e bongo li bana botaki utaki wa popo senga bambongo na pont ya kianza lemba Ezayi ba va venir ba chaki libaya nga za kite ba va venir ba chaki libaya na lopa na biso ba yana biso ya basi banda ki ko boya ba fo se ku ba che libaya ba buki ku mi na biso ya mkeza ki wana bonde ko ba kata ki wana loboko ba kata ki police loboko ba tambo sala ki crime wana tambo sala ki kunu ba kati police loboko ezala ki banane nga za nga ti nga za ki wana ku te wana za ki na lali era na nga na otambula ndeni era za nga na lali na nga pungina otambula na ndeni nini papa nga batisa. Oui, tant que tu quittes le terrain pour bakangaye. Belemana biso renseignement basi bakoti ba infiltré. Ba infiltré na ndenge oyo na ba pont na bango bati. Bazo tanga kombo na ye. Avant to kangaye. Ba lobi petrol la sala kwa ndoki makamato sala batangi kombo na ye. Ba sali sandruma na butu. Ba kati policier. Ba buni ba te des ordres de quoi basoki si ba botre na biloko bato baso tanga kombo na ye musu sona pose que c'est ala nango abime petu wana oyo wana sa lo kwa ndoki wana Samuel wana ba benge komo musu so basoki Samuel soki nini wana eh ba bi ah petu wana ye ba bosa ni que déjà biso to so infiltré déjà mabelé ba elemena biso bazo yoka ba yoki est très bien ba e ba sinale biso déjà bi ok bokanga Samuel azala kina maître na bango on a zo bomba komo na zo tanga te chef ya ekiri na bango ye pe a sa joueur loko la ye a sa pe joueur loko la ye abi bozwa ye tala deja baso pe sa 5 ne makambo le gars na butu confirmé ya zalaki nde a sa pe na mbongo na maboko o ya zalaki na ngo o ya botoli na batunda bakati na mbongo na ye na lupangu na bango ngaba tobe na lupangu na bango nde ya ba Samuel o ya ba Samuel tangu toleki tomoni ye. Commandant Delta, Amonie déjà a bloqué. Tant qu'on a bloqué, les gens sont en balatier. Nde a semé des ordres, ils ont la maille. A côté na maille. Todinda na maille, na ba potopotopo, qui s'en a force na maille. Nde a sa kangiye, a côté na maille. Ou quoi, aussi, ba y lui soute. A belle li, soki, mamana ni soki, tchoun, ni soki nani, ou tikingai, ou kewa, peut-être tikangai. Na bi mili mona wa, e banga kaye, zo masi, e koko, soki mo ke, te. Neto bloqué ye mili mona boy kotosa. A belle li ngona modèle unions. Neto kanga ki to maîtriser ye. To ye na ye. Donc to son luka bango e kiri a bana yanga ba wana na oya lemba ya se na e kiri oya bana Notre Dame oyo ba bazali awa na oyo baza kota kamubutu. E kiri musuko mona ngo kamubutu. Kamubutu ba ngona ba inconica. Les inconica kamubutu. Donc bango ndi ba tali désordre oyo. Il y a beaucoup de population qui est là, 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 qui a informé le général, général a bengi alobi, na secteur na yo major Faustin na lingila yo, kakangela nga bato yo, bazo sa désordre na lemba. Tozu échantillon, to bandi siko yo, to ko présenter général. Batunyo sowana, toko mettre bango hors état de nuire. Pas besoin de la population.
Parce que outil mon belé aux reconnaître sali mabé tala biso tozolo ba aux reconnaître sali mabé bété nga sali mabé té na pinga ekuyo ndenge ni po bakango an échanger ngai ba benga ba bina nga présenter carte d'électeur na présenter ko koma na komi bakanga ba ne ba 8 présenter pona 8 ba senga mutu carte ya bina nga petit ya kanaé ai singa bio ko monona ngai zeto ko monanga jona ta bi présenter na carte na na bi misi carte na la kisié Kwe bisa na lakse kalti akangi kalti oto kito komabwe kota komanya zulu na sulemangi to komyana mbamo abengi abengi muto yakana kangi petit mobu awa yakolo bakaka ye mutazini nayo na miso basoda bazaki wana suseta bingi est-ce que ba tourne rapide carte d'identité na 8 heures ya tuna ngabongo abina nga pa vefuye muto ayiba kiso komonani ya ngatuna nga komona nda kunani atu baza ebele ndena ebeka izayo Aye bangane nga telemi bango ba ebi api vieto soloane to ebe to pesa kabambote na ebi epi Siko ndenge bakangi obo osolo bani pona population oyo nyokola Ngana nyokola mutute na ibe lokote ata molie ayibanga ite Ebongo banzungo na moni na sewa banzungo na mapapa oyo eye na makoloni epi li papa oyo balbi lokolo na yo otika ko na kati ya ndako yibaki li papa ya nani na nzungo oyo ebi angote nga papa ekokyo na makotongo meke koki e na bi na ebi angote be kote na makono ndenge na ebi angote moko ndi pardon papa pardon osolo bani pona famille na osolo bani pona famille na Na lubani ponga na ibarate ata botambu singa na ibarate bwana mona kuma mba soni prison lobi ba bio kimi yo bi maka na fo normal te evade na prison evade wa bi maki yo bi na fo normal ya lobi bi maki na fo normal fo normal la bima na evade te zaki na ba na fo normal Okay. Bah, je suis, pour moi, je suis là.
télécommande il y a Home Cinéma. Ou télécommande il y a TV. Ma grosse amie va faire des collègues à Gassaki à TV. Ah, Home Cinéma. Okay. Un téléphone chargé, un téléphone en haut. Pratique à qui? Domino et Zaki Banda. Il y a un chameau. Bon, mais c'est pas un zéro. D'accord. Ah, tu commis la crime et salamaki, n'a pas de bosomon, les images parlent. Congo, Dialogue TV, et ça toujours na makata ma solango. Ou bosom la mama, bakarak, bango basina la porte. Moi, et basa la mouvement, ou bima même libanda et zala kite. Donc, batouan ami balé bon monde, basa les mamans qu'on va mettre dangereux. Nakati a quartier Mombele, a bosomona. N'a pas de bosomona, nakata lopangu, bisika crime et salamaki vraiment. Bah, il est maïangwana à suivre. Tchèk. En tout cas, vraiment merci Bossu Kolanda, Lolenge Commanda Oscar, Andenga Sali Moussane Kitoko, Kolani Samana Papa Nabiso Major Faustin, na Papa Nabiso Major Fay, Nakata Jemi Kin Centre, Obozomona, Balobi République démocratique du Congo, ministère de l'Intérieur et Sécurité, Police nationale, commissariat provincial, ville de Kinshasa, groupe mobile d'intervention. Kinshasa centre. O ba bengi Jemi na kat échangeur de bisika tozali. Na ba na simalanga bozomo na monument échangeur do veli toza na kat ya lemba échangeur. Ba merci beaucoup na ndenge bozo soutenir nga na ba losambo, na ba conseil, na ba WhatsApp, na ba Facebook. Tana zomo na bona zomo na ndeko na ngai na ba na Fridi si na zomo na Juna Munda, grand prêtre na kat ya Cape Town, azo soutenir nga itango nyonso na ba conseil na ba Facebook na WhatsApp et pourquoi pas na yo Cheche Tosha, molonga na mama Rose toujours na kat ya Cape Town. Iketi sala musala ndenge et Sengeli, Nazoko ba toujours nako sala musala oyo obotinda kingai. Likambo akulu na nakati mboka na biso toyebite ko sila mukolonini. Nzambe vraiment asunga biso. Bazo kanga bango, ba plenya bazo lela, bazo bimisa bango. Okomona bakangia kuluna abimi na eba magistrat. Bo sala musala vraiment ndenge Sengeli. Pamba te mona mama batu ba agresseye, ba kote na ndaune obotu komona na ba yibye biloko anda kuna mbongo. Me okomona ba yene a ba sambi sepe malamu, apolo bilobi basanini, akubomune sous les bandas.
ton plaignante bien plaignant au mona bongo et ça la vraiment est singoté la motema yango na singi na fati beton a telema a sala musala ba oyo ba gourmet ba sala ba commune par ci par là na ba point chaud ba tie ba souciate ba meka ko changer même équipement ba ba examen ba ravitame ba ba élément pour na ko sala musala pour te to ya kuluna au vraiment échanger. Nous sommes vraiment presque à la fin de notre émission Partage à la source. Je remercie premièrement Jésus-Christ de Nazareth où a permis à Kingai na bino na kati na tranche au Partage à la source nanzela ya www Congo Dialogue où ya initiation maman Abisso Francine Ngembi Mwasi ya Pembe. Merci na yo au asimi montage Cédric Kapangu yo sala ke kota réalisation et ala vraiment kitoko boy. Merci à vous ma copine ya Tongo Rachel Fala na kati ya CI le Jourdain na commune Yangaba sur Manzengele balobi yaya mama propre ya Nortine Kuba petite ya propre ya Noro Kuba sans oublier Olivier na kati ya école les amis de la récite na Manzengele nzamba lo vraiment apambola bino nyonso bo bazo soutenir nga spirituellement physiquement na pasteur apôtre Michel Kala la Molonga mama Claudine na église la charité de Dieu pourquoi pas na yo pasteur héritier Matomé na église la grâce divine nzamba lo la bakisala oza vraiment élevé pasteur Jean Diboyaya ngwana maman Marie Libala merci à vous obozaki vraiment ebele ya kolanda partage à la source nanzela ya Congo Dialogue TV yangonde za chaîne magique réseau sala ke ba image ya kitoko ele kaboye Michel Brandi na bosaniote na cyber café pourquoi pas na yo papa Albert Monkoi papa ya Dorcas Monkoi na kata cyber café na matongé zambalola vraiment pambola bino boza vraiment tellement ebele Philippe zambalola pambola de gouver na mona ki zambalola pambola na kata kepta et puis na bosanité son na kenangamba braza nazomona Michael Agenti balbi kuna sosa na besoin ba photo shooting ba photo ya kitoko ba réalisation kitoko ke na Michel Agenti na kati ya Brazzaville kalate na zo ya Brazza to kokutana en tout cas ba imboka ba politique ngana bino tozo kuso suka na awa ngana bino tozo kabona awa na émission oyo partage à la source ce qui est sumasi azongite to kokutana lisusu à la prochaine occasion ba imboka ba politique elo sako ba